Messieurs, dames, Tangue Koki. Mbote na bino balandi ya chaîne na bino bolingaka mingi talakaka Edem TV officiel. Wabino José Matuvangwa wana manianga ana combattant ya IDPS communicateur na Yesu supona to beta masolo ekoleka na kati ya mboka na biso RD Congo. Moi quelques titres autres cause walelo ils ont entré de la force kenyane na RDC. Force ya EAC et PC polémique ba mususu bazolo ba kenyo ba yeda bango ko protéger ba M23. Ba mususu ba lobi ke non ba yeko benga na ba M23. Nde boko yoka makambo nyonso na kati ya émission oyo toza na kati ya Edem TV officiel. Deuxième point na biso to ko la situation sécuritaire. Na kati ya mboka na biso toko banda na Kinshasa toke na Bandundu toke mbala moko côté ya Grand Kivu donc Nord Kivu Sud Kivu nde toko kende ko lobela pe tourner ya Fayulu Martin Madidi ya kende kima ba lobbying na ye na ba États-Unis pe aketi na ba Canada akeloba nini kuna tokende ko lobela na troisième point na biso pe toko frôler muke na lutte contre l'infiltration na Katia FARDC, lutte contre traître na Katia FARDC, na Katia cabinet présidentiel, na Katia gouvernement. Ne biloko wana tukende kolobela makambo nyonso wana bozala vraiment ya koyeba koyoka tina suka bokoyoka ba révélation esengeli mwana mboka esika ozali tokopesa numéro na suka okobenga na numéro na biso tokopesa ta na WhatsApp pe ataka ndenge tozolo ba émission ezoleka tia moi commentaire na yo na makambo to bandolobelaka point ya liboso tozokota isa point ya arrivé ya force kenyane na kati ya mabele ya mboka na biso RD Congo. Puna papa mokonzi akende ko beta discours na tribune ya Nations Unies kuna nde discours a beta ikune bele ba betele yango maboko malgré que ba konzi bele ba lekaki wana batikali kutu ko lobela makamba mboka na biso tendenge ko zalaka agresser et pa ya banguna otobenga ka ba Rwandais baza sima na yepe baza na ba communauté internationale mokonzi mboka yokaki sonité wana alataki molimo wa Sphinx Etienne Tshisekedi pe molimo wa Lumumba alataki yango pona kobanda ko dénoncer pe ayebisaki bango l'heure a sonné ya koyeba ko kata cordon infernal ya tourment ya peuple congolais makambo nyonso kolekaka kuna na kati ya est de la République démocratique du Congo ndena yango wana mokonzi ya mboka ya France Macron alekaki ko sangisa papa mokonzi na biso Félix Tshisekedi elongo na Paul Kagame pona kuluka un peu ko kitisa tension e kolekaka na ba mboka nyonso mibale ba kanisa ki ete ba koko convaincre papa mokonzi Fachi Beton mais ye atelemaki kaka na ba décision na ye ayebisaki Macron pona koloba ke pona boyokani ezala entre RDC na Rwanda esengeli kaka tozala kaka na sima ya ba accord ya Luanda pe sima ya ba accord ya Nairobi nde alobaki ndengwana papa mokonzi ya France yepe mutu aza mokonzi ya Conseil de sécurité azwaki mbeba ya koyeba kozwa rapport ya ba expert ya ONU oyo basalaki na tina buzoba Rwanda akosalaka na mboka na biso ya RDC mokonzi papa Fachi Beton apesaki mukumba epa ya mokonzi oya kokambaka Conseil de sécurité rapport wana ya ba expert ya ONU zwa yango panza yango na ba mboka nyonso oyo ya Conseil ya sécurité mboka moko na moko atanga pe boyeba na ko prendre ba mesure oyo esengeli nde na yango makambo ko toka sima ya ko pesa discours wana papa mokonzi vraiment ba laboratoire ya ba mboka ebele oyo ba fundamaki ba laboratoire ya ko toka se ko toka bakena kati ya interview papa mokonzi asalisaki na Radio France 24 na RFI
nde apesaki bango eyano mpona makambo ekolekaka na kati ya este na tina ya bitumba ekolekaka surtout na ngambo ya Bunagana. Ayebisaki bango force régionale ezoya na mboka ya RDC déjà ba Burundi baza sur terrain tokozelaka force kenyane. Mais après quelques jours de force kenyane ekotaki na mabele ya RDC baza déjà installé na kati ya Rutshuru kuna nde bazali bayelaki pe na nzela ya Bunagana. Alors batu bazoko mituna ba mituna d'après mutu akokambaka force wana ya lobike biso toyete pona kobengana ba M23 batu ebele batomboki ba obalingaka ko fonde ko inventer makambo ba inventer ba audio pona kolobaki papa mokonzi ateki mboka papa mokonzi teki mboka papa Rwanda papa Uganda nde yango na tala kutu batu wana baye pona ba faciliter penza ko teka mawana ya mboka batu wana baye na bango kubundisa ba Uganda te baye kubundisa ba M23 te mais baye na bango kutu ko faciliter eza bongo te ba Kongomani ngai communicateur ya papa mokonzi Fachi Beton na koyebisa bino ke makambo wana eza inventé par des laboratoires ya ba oyo balingaka mboka ya Congo te toyebi ke na ndenge ya ba accord ya Nairobi pe ya Luanda elobi ke sengela ki retrait immédiat et salama ya ba troupe ya ba M23 bisika nyonso ba vandela pe cessation des hostilités et sengela ki salama retrait ya ba M23 il fallait et salama mais sengela ki moi feuille de route et salama programme moko esalama parce que soki kobima bakobima na mokolo moko te bakobima na mikolo mibale te parce que baza mwa bisika ebele alors pona kopesa bango temps moi fait de route epesama na tawana alors yangwana nde lokola papa mokonzi azongisi bango na bakor wana force kenyane et te nanu dans un premier temps pona ko benga na ba 1-23 te mais ba ye pona ko empêcher de nouvelles attaques ba M23 balingaka mingi ko attaquer ba FARDC po biso banda to sala ba korwana to sala kampe mwa bokebi pona ko eba kolanda ba kor ndenge ezoloba même ngambu ya ba M23 ba ko sepelaka te biso to vandaka to zelaka bango ba se retirer te bazo ko attaquer biso kaka biso tozo jouer na défensive bango bazo jouer na offensive pe belé position wana ba telemela kiongo ba critiquer papa mokonzi pe memaki kutu ba manifestation kuna na Nord Kivu o ezalaki secondaire na bato ya Sud Kivu mais zanango manque de compréhension papa mokonzi aza mutu aza na ba diplomatie ya likolo o kutu même mutu akokambaka France alobaka kisengeli na yekola diplomatie et pa ya mokonzi Fachi Beton nde yangwana to ko betela bino lisolo ba Kongomani ba audio ebele ezokoleka na ba réseaux sociaux boyoka te force kenyane ekiti na mabele pona koyeba ko mettre en pratique ba accord ya Nairobi pe ya Luanda yango esengelaki retrait immédiat sans condition donc makamba dialogue te sans condition yaba M23 na bisika nyonso ba vandeli loko les a sans condition et loko les a retrait immédiat et ça na mukolo moko tetolobi yango na pona ko mekasu ko attaquer baninga te pona ko éviter ba attaquer sous ba FARDC bango ba ye en position ya force tampon elinge lubanine force moko ya interposition et telemina katikati pona ko empêchaka oyo babundisa baninga te oyo ba attaquer baninga te afin que kotikela nzela na ndenge bakomande balobela ngo na kati ya Luanda pona kotikela nzela force ya M23 ebimaka nango malembe na kati ya Bunagana pe ba Jomba ba Busanja pe tenane pa place belé oyo bango ba vandeli donc bo lingate komitungisa na mituna bino ba Kongomani pona ko banda ko inventer les histoires bazana wana pona ko brisquer nanu ba M23 te parce que ça na programme moko bazolandela pour leur donner le temps peut te babima
conformément à l'accord à Luanda pe à Nairobi pour leur donner le temps force ya Kenya et que ça la musala ya force tampon pour s'interposer entre les deux forces que personne ne touche l'autre et l'ingé lobate que ba kabeli ba M23 Bunagana non nazo répéter c'est pour leur donner le temps ya koyeba kobima conformément na ba accord mutako sabinote ba musu ba bimisi ba vidéo. Oh, Bunagana, ils ont déjà clôturé, c'est déjà un monde à part, c'est déjà un pays dans un pays. Oh, Batie Bunagana, clôturé na katia ba fil de fer, clôturé na ba enclos. Et ils ont le kuta, Bunagana, ils ont clôturé na clôté, mais na ba fil de fer, to na ndenge nini. Bunagana wana o ba image bozomo na ba réseaux sociaux eza ceux qui paroisse catholique nini ba ke kanga photo oh voilà ça c'est Bunagana jamais Bunagana n'a jamais été encerclé encadré clôturé na ba biloko ceux qui ata mabaya ata ba fil de fer jamais wana nazo kombola biloko nyonso ekoloba makana kata ba réseaux sociaux contre le président de la République donc yangwana force wana eko sala musala wana ba Burundi baza déjà kuna côté à Sud Kivu ba banda qui peut déjà musala pona ko bengana ba rebelle baza kuna côté à Sud Kivu bitumba peut déjà école kaka déjà malembe pe belé déjà ba ya kotika kaminduki pona ko lekana ko abandonner les armes ba kota na bango na DDCRS wana ils ont des victoires ya diplomatie papa mokonzi. On a pour premier point na biso ndenge wana toseli ko expliquer bino papa mokonzi a beta ki discours ya makasi penza o eza penza ki akimubali bato ebele ba epenge ba Ferdinand Kambere ba condamner yango ba critiquer na ndenge na bango pour dire que bango baza na ngambu ya population te population ba sepeli na discours yango o ezoko exposer ba dongoli miso pe ba niokoli ya mboka na biso ba exposer bango na poisa etie bundoki na bango na poisa mais ba Ferdinand Kambere ba epenge pe ba ndeko mususu na kata mboko ba benga me ba opposant ba ko sepela kate ba sepela kite na discours wana ekolobaka ke ekotemonaka ke ekolakisaka ke bato wana nyonso bazaka sima ya Rwanda sima ya ba 1-23 sans le savoir ba peuple congolais ba ko betela ka bango maboko nzoka bazalaka na sima ba 1-23 ba nyonso wana baza contre o bazalaki contre discours ya mokonzi mboka ce ne sont pas des gens qui ont besoin de que RDC kene liboso baza bato ba ko sala kaka kapona mokonzi mboka longwa biso to remplacer mais ekosimba nango te papa mokonzi kende liboso ndenge kaka ozwaki mokano be président ya Russie Vladimir Poutine asili kozwa mokano ya koyeba ko prendre ngambu ya RDC pona kolobake biso tozi mokano ya ko soutenir RDC pona ko récupérer mabele na ye intégrité territoriale na ye ba félicita ki discours ya papa mokonzi kuna pona ko dénoncer communauté internationale pe ko lobela makambu ya international ango premier point na biso to leki na yebi ke ba kongomani bosili ko sosola bosili ko comprendre tina nini ne force kenyane na minute oyo ba azo bengana na ba M23 te ba vandi pona mission nini ba vandi pona mission ya ko maintenir un peu équilibre ko pesa tangu et pas ya ba 1-23 ba bima selon accord mutako sabinote ba audio bozoyo ka ezaya lukuta mutumoka zoloba na kati ya ba audio wana ke non Vital Kamerhe bazala ki sika moko na président de la République tango Obasanjo ayaki awa Obasanjo ye mutu asalaki ke Soudan ekatana en deux parties yangwana Obasanjo pe ayaki pona makambo wana ko faciliter que division esalama na kati ya RDC yangwana Kamerhe akendaki kuna na kati ya Est kotinda mana président mokonzi pona koyeba na ko préparer terrain lolenge ni mboka il faut ekabona ezaya lokuta bande konangai en tant que combattant pe patriote na ko démentir buzoba wana oui Obasanjo ayaki te pona koyeba na komema mboka Congo ezala balkanisé pour ngamoko na salaka émission le pourquoi ya boye ya Obasanjo kati na mboka na Kisasa boye alobaki conseil atikala ki papa mokonzi pona makambo ekoleka na kati ya Est na ndenge Bunagana eza occupé solution ya liboso boko privilégié eza solution militaire wana makambo atikala koyebisa biso nde solution militaire wana papa mokonzi nde akosalela na nzela ya EAC force régionale
parce que biso moko tozangi ba soldat te tozangi ba commando te ba koko bunda ebele bazi formation mais toko bunda elongo na bande kopi ba kuta musika wana ndenge ezalaki na temps ya Laurent Kabila Désiré na balusi yango mais bino bo comprendre que Laurent Désiré Kabila na kolobela bato ebele ba kolobaka mabe ba kamere akena ekona na est ake koloba discours na ye ake panza mais discours ekutani te na makanisi ya papa mokonzi lolenge alobela ki na kati ya tribune ya Nations Unies pona ye kamera lobi que pona kimia ekota na kati ya est na biso esengela ki ekende na ndenge ya triangle et M23 azana pona ko résoudre problème ya ba M23 pa M23 bazaba ndeko na biso botika bitumba parce que makambo na bino ba revendication na bino to côté alango na bokebi mingi gouvernement côté alango na bokebi mingi wana gouvernement déjà na position na yelo bakake jamais tokoki ko dialoguer na M23 te pe tokoki ko yoka revendication na bango te parce que bazaba rwandais ko tolérer sous mixage te que tozo bango to kotsa bango na FARDC to kotsa bango na ba institution ekotika na ko sala maté donc c'est que Caméré est allé déclarer à l'est ça n'engage que lui-même et tali mokonzambo kate ça ne croise pas la vision du chef de l'État et du gouvernement ok ndoko kose la président Makambo et ezande président mutatinda ki Caméré akende ko loba Makambo wana mais comment lui doit dire autre chose na tribune des Nations Unies. Et le gouvernement a déjà pris sa position qu'on ne peut pas dialoguer. Donc, c'est que Caméré est allé déclarer ça n'engage que lui-même. Nous ne sommes pas dans les dialogues. La RDC n'a jamais songé un dialogue quelconque avec Rwanda, avec Ouganda, avec les M23. Jamais. Guterres a Lobaki Yango et tout ça, le dialogue était un mixage, tant il y a un mixage, et si là, tant il y a un sangisa, et si là, tozwa, mutumoko tanga na yete po azakana M23 baza agent général, to ya kakambala moto mema na FARDC, eko simba te. Wana makambo wana nde, deuxième point de situation sécuritaire. Bande konanga na makambo wa situation sécuritaire na mboka na biso to bandana na Kisasa. Kuluna eko tombo kamakasi. Ba militaire rebelle en divagation. Soupçon de Rwandais dans notre pays, bah kolinga kosala ba projet lokola makambo comme kosala mana Kwamut, alors mboka Kinshasa eza en alerte. Donc ba réseaux sociaux qui ça en alerte. Oh René moko salama kikuna, René moko salama kikuna. Oh tozana kati ya mboka Kinshasa il y a un service ya renseignement ezali. Donc makambo nyonso ekolega kana Kisasa mokonza mboka ayebi yango nyonso. Pourquoi mikolo apesa ki makasi epa ya ba pem ko pesa bango ba mituka ya kotambola pe mitindo apesa ki ke ba koki komona susu militaire moko en divagation te na mboka ya Kisasa. Eza pona biloko wana militaire moko ta kotambola ni en divagation parce que ebele ba infiltrer ba lati teni ya FARDC. Et j'apprécie même acte à bravoure ya mokonza mboka koyeba na ko changer teni même ya ba FARDC pour na ko différencier ba FARDC. C'est pour cette raison ba PEM groupe moko ba PEM ko tambolaka pour na ko arrêter ba militaire oyo ba ko salaka désordre kati ya mboka na Kisasa ba ko tambolaka en divagation nde biloko wana papa mokonzi atiela kiango mobeko yango wana tozo yeba makambo nyonso mboka Kisasa eza sous surveillance ya papa mokonzi ba manyonso bozo kawana o bazakuna eba ke mboka na biso eza na ba militaire o baza formé na kati ya makambo ya renseignement et chaque fois le président de la République est informé de tout ça et il y a des mesures ezozwama ne tokende kolobela makambo ya bakuluna papa Kasongo a kosala kamosala mais moi makasi moi effort nde ezamuke papa Kasongo to kolobaka il y a beaucoup de soucis à to ba comment travailler en connivence avec les kuluna et ba kuluna ba koma lokola ba chef ba capitaine ya des fois moyen au dénoncer kuluna ezate po tango kokanga ba kokanga ye akobima na ye akoya ko balokela yo. C'est pourquoi il faut ba population ba ko banga kana bango ko dénoncer ba kuluna parce que soki ba afundi ba kangi akobima na ye il faut changer de méthode de juger les kuluna. Tango kangi kuluna o yebani ki asa kuluna. Mais vous avez toujours besoin de témoins
to mutu akwakize ye pour na bon dimake mutu asa kuluna. Non. Il y a des fois, il faut changer des choses. Il y a des fois, encourager Kuluna parce que il y a des fois, complaisance, c'est ça, ma cassi, pour traiter ma kababa Kuluna. Vous voulez toujours tant kangi Kuluna, oh, ça qui est fait. Et mon ami, il a commis des choses graves, des actes, oh, ça qui est ignoble. Il y a ma bé, il y a ko boma batu. Maintenant, bah, fondé, bah, la justice, bah, Luka. Plaignant, mais qui est plaignant? La population ba yebi ke mutu azaboye, ba police ba kangi ba yebi mutu na terrain na yeboye azamabe. Mais vous voulez toujours demander pour changer dans le temps makambo na ba justice na bino, parce que ça dérange et ça encourage les kuluna dans vos justices, dans vos parquets, dans vos tribunaux. Il faut que changer dans nous le lenge à juger kuluna. Pourquoi toujours exiger? Oh non, bah plaignant. Là, bah plaignant pour ma kuluna. Il y a des kuluna qui sont reconnus, qui est des kuluna. Peu baza bah grave, bah toi bah grave. Peu mutu muso azolo bah kenga bah na bah kangaka 10 fois. Peu azolo bah kangaka déjà 10 fois. Mais mutu boza j'ai kasa récidive, bazo kanga ye. Mais pour plaigner à ça, il faut lui laisser. Voilà la complaisance. La justice, vraiment, il faut un peu. Il y a qu'on redresser ma camouflage. La justice élève une nation. Tant que la justice ne sait pas aider le président de la République, ne peut pas aider Général Kassongo na musala bazo sala. Alors, et singilito luke la bango bisika mususu ba jijaka bango. Alors, tant que kangi kuluna, mbala moko ba lekisakaye kuna peut-être na papa mokonzi Kassongo ye moko akoyeba e mbala moko tindi soki na luzumu soki na kafela soki tindi mbala moko soki na kanya makasese parce que bango na makala wana bazobi makala bango bakomi na batu na bango bayaka ba futi mbongo bakeye et puis ezala ba homme politique bakomi ko encourager makamba kuluna donc mboka na biso vraiment même makambo ezaki ta politique akokota te mais là les kuluna devient des kuluna politisés. On commence maintenant à financer les kuluna, que ce soit machette, que pesa ba kuluna, que pesa ba ngombo, pour pas que ça des ordres de sabotage na régime à mokonza moka. C'est pourquoi tozo ko interpeller kaka toujours papa Kassongo augmenter vigilance pour na makamba kuluna. Côté ba jija kabango na bisika ba soucia tuana donc tel que soucia tuana ba ça ba complaisance pesa ba numéro même pas population azo numéro o ezake ba ko benga kambala moko yo o ezake otala kamakambo bisika nyonso pe koluka service intervention rapide pour na kokenda ka parce que ba kulune bele ba sali bundeko na ba district na bango moye ba kanga bango ezate ba ko libérer ka bango et ça qui crée un peu défaut que makamba kulune ezo mata parce que justice ezo ko sala par exemple salate et donc nani récompense bazozwa pénition et tumbu ezokokanate na ba crime na bango. C'est pourquoi c'est vraiment la justice encourage les kuluna bazozwa penze tumbu ya malonga te bakokanga batiki yango tozo interpeller penza na kata kisasa boye bana kosala musala droit de l'homme azalaka te tangu kuluna bomaka batu na moni côté ya susati moko bazwi kuluna bako mamika kayena kulusu wana biloko wana toyeba to mona droit de l'homme ba côté muso na bandele ba tumbi kuluna. Alors parce que la justice ne fait rien faire, ba justice bazotika maintenant vous donnez la place à la population ba ko se faire justice or que ce qui ne devait pas se faire mais parce que on a laissé aller et ça tourne à ba société na ba district pe na ba justice. Alors même dans ma kala c'est pour cette raison la population commence à se faire justice pour na makambo ya kisasa nde biloko wana ndeto ko lobaka papa Kassongo musala ya malamu mais pesa ta numéro pa population biso ndenge to yaka na betando kebo pesinga numéro na ko panta yango ke numéro o sika nyoso kulu na zode o monike kulu na penza za wana appeler directement kuna na kati ya direction et puis moko papa Kassongo koyeba ndenge ya koyeba ko instruire ba to bazala ba district pour na ba intervenir parce que ce qui to sali bongote makambo kozala penza mabekoleka na kati ya kisasa. Alors toke na kati ya Grand Bandundu tobi ke Grand Bandundu e kabwani na ba province misatu, province ya Mai-Ndombe, province ya Kwilu, province ya Kwango. Tobi que 5 ans passés, na kati ya Mai-Ndombe, na territoire ya Yumbi, ndenge ni batu ba kufaki, ndenge ni batu ba bimaki mboka bakende koluka bisika, désordre ezalaki kuna. 5 ans après, ba bosa ni nanu kutu nanu te, nanu pe ba jige nanu te, makambango eleka, na kati ya Mai-Ndombe kaka, na kati ya territoire ya Kwamut, nde makambo mususu ekobima, e bandeki na mwa kaka trouble, conflit ya ba teke na ba yaka. Parce que yaka basomba mabele et pas ya bateke le long du fleuve. Il paraît que ce que yaka ba pesa ka redevance et pas ya bateke.
mais et comment kita moko bateke batomboki ba multiplier ba redevance ba multiplier biloko oyo ba pesaka bateke fois 5 ba yaka batomboki ndenge ba multiplier bango ba redevance ba se forger en un groupe de gens de combattants na ba fusil na bango ba ke ko bundisa bateke ba ke ko boma mwana chef coutumier. Et alors, la ngambo ba teke kuna pe ba se ériger en milice, ba se forger, ba bandi ko yako bundisa ba yaka. Voilà le commencement et le nœud du problème. Ça d'abord commencer seulement par deux communautés ba tomboki qui a été derrière ces choses. Nani wana netoye koye ba siko malembe ke oh ba komi ko kanga ba Rwande, ba komi ko kanga ba tumoko ba yana kala na nzela ya ba ngombe. Babenga kabango ba mbororo ba komi ko kangama ya bato belé bazo kamba ba yeba talingala te ataki congolais te atakutu ki yaka kiteke ba yebite. Mais il parle swahili et il y a des fois Kinyarwanda. Alors qui était à la base to yebike et ça na batu ba yaka kala na bangombe na bango na tango na toloba loba mais lokola to saki na régime ya dictateur un régime dictatorial nani akoloba bavanda pe bavanda ba mesana ba yekola kiyaka batwana ba mesana ba yekola kiteke batwana ba balana na ba yaka batwana bele ba balana na ba teke batwana bele ba somba ba mabele kuna bakoma pe lokola bana mboka boni sikoyo ke na kati ba teke il n'y a pas de vrai bateke mais ezana ba faux bateke. Et ça, ba vrai bayaka, mais ba faux bayaka, ba bandi, ba trouble, ba se ériger en un groupe de rébellion, en un groupe de milices, na ngamboupe, ba se ériger en un groupe de milices, ndenge ka izalaka na Ituri entre les Ema et les Lendu. Ba Ema na ba Lendu. Ba Ema, ba misale la groupe na bango, groupe Zaïre, pour na ko défendre contre les attaques. Ba Lendu, ba misale la moi groupe de milices na bango, ba bengi yango ba Kodeko. Mais naba bundanaka et la population ba kufa kala biloko wana. Mais c'est des communautés, des groupes rebelles wana ba yebi ko boma pe ba groupe belé mike ba FPIC ba FPIC bazakuna ba FPI ceux qui ba groupe belé pe ba groupe mususi ba mai pe bima kuna kaka pona groupe de résistance pour résister contre les attaques ba groupe belé salama kuna. C'est pourquoi na 4 même ya Ituri margina to komi kuna te 3/4 il y a étendu à Ituri contrôlé par soit les milices, soit les ADF, soit kakaba rébellions diverses. Donc, on peut dire que l'État a un tiers kaka, un quart kaka, 3/4 nyoso contrôlé par le groupe rebelle. Et ils ont exploité les minerais, et beaucoup de policiers derrière. Il y a l'exportation illicite de minerais, soit Nassima, groupe Zaïre, soit Nassima, groupe Kodeko, ils exploitent. Tangu Moutalinga, gouverneur la ngatia kimia kuna, alors maintenant interposition, il y a ba homme politique, il y a ba député kuna, bon non, bolinga bokende na DDRST, hein bo tika minduki te, bo continuer pour bango ezanzela bango ya koliela. C'est pourquoi guerre ici la kate na ba communauté wana, ba kote na bazamba, ba kote na bazamba. Et yangwana et comme komona na kuna na kati ya kwa mutu. Pe suki kaka na kwa mutu te. Pour la quoi, moi, tu vas bomber dans les villages, non, plus de 80 morts. 80 morts. Il y a des fois, on va dans un village, on tue 300 personnes. Pour 4 tout, on a 3 ans, 2 ans. Donc c'est grave. Et qu'est-ce qu'on a à côté? Kwilu. Qui est na Kwilu? Na Kwilu, na mboka oto bengi ya Fatundu. Baeko kanga, oui Rwandais, na mukola lendi. Ti lelo makambo comme na côté Kwilu, donc c'est grave. Et ok, de côté Kwango. Pe ba lobby keno na soki mboka makukulu soki makukulu mboka wana côté wana ba Rwandais bazalaka côté wana donc biloko wana nyonso même président Félix alobi ke il y a une main noire derrière Muzito alobi ke il y a une main noire yemo ko pe Fayulu alobaki ke nyonso tosomona kuna non et ça la makaboete il y a une main noire. Alors quelle est cette main noire? Alors service d'habitude de renseignement faites le travail parce que makambo za kuna bazana décision il paraît ba koma lango tiki sasa bana biti nini. C'est pourquoi déjà tanzela olokole za ko kangama faut déjà toye bana kozwa grande décision le gouvernement marde ba fort bozo sala kotinda ka ba militaire kuna ba militaire ba ibizamba te batwana bazoko sala butu bazoko opérer butu mais ba militaire na biso ba yebizamba te bango ba mesana déjà bazamba bazo tambola pe na ba civil kaka boye na ba flèche na ba arme blanche na ba arme mususu ya ba calibre 12 pe minduki mususu. Alors maintenant il y a l'infiltration
récente ya ba Rwandais na forme ya baboma na forme ya bato ndenge kaka mikoloyo. Donc massacre comme penza danger, ce n'est plus maintenant le teke eliaka, mais ça change de forme. Alors ba kambia mboka botala penza bien makambwana parce que et côté déjà côté ya Fatundu ti côté ya Bagata désordre makasi. Mais biloko na tozolo ba Ituri déjà tolobeli Nord Kivu manifestation et salamaki kuna manifestation et salamaki kuna pona ko réclamer Bunagana esengeli ba libérer yango mais makambo zo ko salama nango société civile ya Nord Kivu bomela nana mwa mai mukonza mboka zo travailler pona makambo Bunagana be Nord Kivu Sud Kivu pe bomela mai société civile na bino ezilingi kaka état de siège zalate mais wana ekozala parce que ça produit des fruits bino ba infiltrer bolingaka ko exploiter illicitement nde bino bozolinga état de siège elongwa mais mukonza mboka lobi beaucoup de réseaux mafieux ont déjà ba kati pona nini kaka nde état de siège donc to ko requalifier yango peut-être ko changer méthode toze la papa mokonzeya premier ministre autaki kuna ayeba na kopesa rapport na ye ndesima bakoyoka nini pona makambo état de siège Martin Fayulu akotambola kala bamboka nyonso pona ko bondela communauté internationale ba ya pona ko surveiller ba élection en 2023 parce qu'il y a comme la que Seni Ezaya Félix Tshisekedi cour constitutionnelle Ezaya Félix Tshisekedi donc pona ye déjà que chèque déjà ezali donc communauté internationale aya akesenga bongo. Est-ce que yo attaque tona no bengi bangote na 2006 baya 2011 baya 2018 baya yo muto benga bango donc Fayulu a déjà au bout il n'a plus de message à donner Fayulu na ndenge identification au Seni azomema mikolo ezobanda ya kutalobaki na octobre mais akomi susu na décembre on kadi mape azoko matraka ba date ko matraka ba date bon olobaki dans le identification enrôlement fallait banda na octobre mais kadi ma mikolo alobiki na décembre donc a matri susu. Mais on le dit que le kosala ngo bataille belete et kosala ba 3 mois. Donc la papa Kadima makamupe ozolo bawana to lingi kakadima sala musala penza. Jate ke bamso tango koma kawana okomino moyibi. Tango koma wana okomino kolanda makamundenga ba communauté internationale ba kolobaka. En tout cas Kadima ndenge kutuko pona manayo okoma wana c'était difficile. Et ça qui un retard. Alors yo moko prendre conscience sale la mbongo wana na ndenge longo bani po mikolo to ko yoka soupçon IGF po na makambu ya kaka ya Kadima wana gestion mbongo ba ko pesa kayo IGF to ko yoka soupçon alors bolanda la penza be makambu wana pe ko pesa ka ba combattant kanda Kadima oya wana po na pasi moko ezali ko na po na oya wana to tele confiance lelo soko gérer bien te et ko zala soni po na biso alors en tout cas makambu ko simba te wana to ko landa mabanga penza mabanga alors to ko na biso na suka Fayulu akosenga ka ba aide na ba aide mais et ko simba te échec pour mon compte mboka deuxième mandat na ye eza penza sur plainte eza déposé na CPI et pas ya Constant Butanda afundi Kagame pour na makambo akosala kana kati ya mboka Congo crime contre l'humanité crime de guerre biloko nyonso wana crime d'agression ake ko déposer mukanda na représentation ya CPI oza na mboka na biso ki sasa nde ya wana bake ko funda ye pa ya Constant Mutanda fo akanga ma CPI alanda makambo so balibeke soki CPI alandi te papa wana lobi na ozo mata na ba côté mususu ti kaka balandela Kagame. Alors maboko pa ya Constant Mutanda pona vraiment makambo lobi kimia na nzambe e umela kati mboka na biso Congo mbote na forum na ngai kuna na kati ya parlons de la politique bandeko mimi lumu mapeta papa Chiwawa le grand mec Chiwawa ba mbote na Sara Lilonga mwana papa Fachi beto kuna na diaspora na Bandundu na pesi mbote pa ya papa Augustin Jean-Vic Kakesa mbote na bino so communauté congolaise de la Bolivie je vous salue au nom de Jésus-Christ. En tout cas, nzamba pambola bino ba kongomani ba internaute na biso wa bino José Matuvangwa combattant de l'EPS et communicateur mwana manianga. Messieurs dames, Tanguy Koki.